Mida, soki osali makambo oyo nakoloba sikoyo te, nandimi te na 2022 oyo 3000 euros, 4000, c'est quoi, okokotisa yango. Mida, toyokana mama. Ai, kombo na ye, kombo na ye, la baronne. Ai, kombo na ye, Karine kombo na ye, mama yetu. Ai, kombo na ye, Karine kombo na ye, oyalesaka. Ai, kombo na ye, Karine kombo na ye, mokonzi oyo apesaka. Ai, kombo na ye, Karine kombo na ye, mokonzi oyo azali. Ai, kombo na ye, Karine kombo na ye, mokonzi oyo azali. Ai, kombo na ye, Karine kombo na mokonzi ye, oyo azali na. Ai, kombo na ye, Karine kombo na ye, mokonzi espoir. Ai, kombo na ye, Karine kombo na ye, mokonzi elenge. Ai, kombo na ye, Karine kombo na mokonzi ye, mwasi kitoko. Ai, kombo na ye, Karine mokonzi kombo na mwana ye, pambama. Ai, kombo na Karine ye, mokonzi mama kombo na ya ye, ai, kombo Karine na mokonzi ye, oyo afutaka kombo na bato. ye, ai, Karine kombo na mokonzi ye, oyo azolongola kombo na stress. ye, ai, Karine kombo na mokonzi oyo ye, azobikisa kombo na bato. ye, Karine ai, kombo na mokonzi oyo aza ye, kopesa espoir. kombo na ye, Karine ai, kombo mokonzi na oyo azali ye, témoignage. kombo na ye, Karine ai, mokonzi kombo na alingi bato ye, mingi. kombo na ye, Karine mokonzi ai, oyo kombo kombo na ye, elobamaka. kombo na ye, Karine mokonzi ai, descendant ya kombo na Jome. ye, kombo na Karine ye, mokonzi fille ya ai, papa kombo na mokonzi. ye, Karine kombo na ye, mokonzi fille adorada mama ai, kombo Charlotte. na ye, Karine kombo na mokonzi ye, oyo aza na mpili na ye. ai, kombo na Karine ye, mokonzi kombo yaya na ye, Natania mokonzi. ai, kombo na Karine ye, mokonzi yaya na kombo ama na ye. mokonzi. Mbote bapapa, bamama, bandeko. Mbote barando na barandonnette. Mbote bato oyo balingaka rando na baoyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote bana mike na ba bebe. Mbote ba Sainte Anuarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Mida mama, tala makambo ndenge ezali. Ai, kombo na ye, Karine kombo na ye, mokonzi la baronne. Ai, kombo na ye, Karine kombo na ye, mokonzi mama yetu. Ai, kombo na ye, Karine kombo na ye, mokonzi oyo alesaka. Ai, yetu. kombo na ye, Karine kombo na ye, mokonzi oyo apesaka. Ai, kombo na ye, Karine kombo na ye, mokonzi oyo azali. Ai, kombo na ye, Karine kombo na ye, mokonzi oyo azali. Ai, kombo na ye, Karine kombo na mokonzi ye, oyo azali na. Ai, kombo na ye, Karine kombo na mokonzi ye, espoir. Ai, kombo na ye, Karine kombo na ye, mokonzi elenge. Ai, kombo na ye, Karine kombo na mokonzi ye, mwasi kitoko. Ai, kombo na ye, Karine mokonzi kombo na mwana ye, pambama. Ai, kombo na Karine ye, mokonzi mama kombo na ya ye, Ai, kombo na ye, kombo na ye. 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 Ai, kombo na ye. Kombo na ye, ai kombo na ye, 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 Mita yo moko ozomona. Mikolo oyo oza na sujet te soki pe olobi ozongela makambu ndenge oza koloba pona Carine mafinga en tout cas oyebi ba sardine bako baye po oza na makambu ya koloba te okoloba kaka oyo oza koloba kala alors Mida nga likambu na pesi yo comme solution ezali yango oyo. Mida faut osala boye okabwana na ba gloria ba angelica ba ese de panama oyebi bien yo osalaka makambu yo moko soki okomi lelo mida okoma na collaboration ya mutu te okoma kaka na kombo ya carine na kolobela carine na kokangama na ye lokola oza neti makila na ye ya nzoto. Alors Carine pe akangi matière te mais yo moko matière esili. Carine pe azo pesa yo matière te. Soki ozongeli ya kala yo moko oyebi okozwa kaka 3000 wana te. Yango wana Mida nga nakoki kolinga te ozala 3000 ekendi boye. 4000 ozwa te. Kanisa mbala liboso na vie na yo omona na mois ozwi 3000 4000 en tout cas eza mbala liboso ozwa mbongo diku bongo banda obotama na ndimi te ke ndenge ezo kita sikoyo ozongi na 1000 ozo sepela na ndimi te o comprendre no alors lokola yo oyebi yango bien yo moto nyonso alingaka mbongo mpo yango wana moyen de vivre Mais yo oyebi ndenge soki ozui mbongo ndenge olawukaka alors mida soki okokangama kaka na ba gloria babwakaka yo osala lisanga kanisa nanu ta yo moko mida na kati ya internet na bato oyo bazosala mosala bazokotisa mbongo na youtube est ce que gloria akokani na yo rien. Grace Mbisi akokani na yo rien. Angelica Madelena akokani na yo rien. Ese de Panama alekaki yo oui. Ese de Panama alekaki yo na ndenge akosakana te. Mais na mikolo yo yo leka Ese de Panama. Ozomona sikoyo yo po koma mida oyo oyo okoma ti oya kokoma na 4000 3000 c'est quoi? Kanisa bien ata na lobi te okoma yo moko kanisa ba pasi oyo omona kokende ti na foyer bon okende kutu na foyer te ofilma foyer na bino oyebi foyer oyo ozala kovanda ofilma ngo okosi dondi avandaka na foyer oyo obeti porte na se ya fenetre oyo ya camarade na yo olobi camarade na nga azalaka awa bozela natuna ye Nzoka si boyokanaki, otuni ye eh, Kingandi, Dondi azalaka awa? Yalobi Dondi nani? Oyoyo baye na Carine. Ah ok, azalaka na troisième, mais namoni abimi. Nzoka yo moto ozalaki na troisième. Kanisa makambo tout wana osala, kombo eyebanaki moke mais mbongo ezalaki te. Osali makasi lelo oyo. Kombo ya Carine efuti yo. Kotombola Carine efuti yo, carrière solo efuti yo, mais comment okosangana na bato oyo? Ai kombo na ye, kombo na ye, la baronne. Ai kombo na ye, Karine kombo na ye, mama yetu. Ai kombo na ye, Karine kombo na ye, oyalesaka yetu. Ai kombo na ye. Kombo na ye ai kombo na ye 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 kombo na ye. Ai kombo na ye kombo na ye ai kombo na ye kombo na ye ai kombo na ye kombo na ye ai kombo na ye kombo na ye. Ai kombo na ye, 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 kombo na ye. Ai kombo na ye. Kombo na ye, ai kombo na ye, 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 kombo na ye. Batu oyo soki bazalaki na position na yo Mida balingaki kosangana na yo te. Kanisa malamu. Ese de Panama ayaki pembeni no pona nini? Tango ye azokita yo ozomata. Bien sur boyaki toujours na ka kombo ya Carine Mokonzi. Ça c'est normal. Carine Mokonzi aza mama YouTube. Carine Mokonzi alesaka YouTube. Carine Mokonzi ye nde internet. Tout chemin mène à Carine Mokonzi. Mida mama ngai naza bon ennemi na yo monguna mais naza ennemi moko nalingi nakokolinga te yo ozanga 3000 okomi mpo mona namemaka yo de cœur po un jour soki na mokili oyo crise ekoti nayebi yo oyebi metier na yo oza na don oza na mosala obotama nango ya kokanga ba mpuku okokanga ba mpuku surtout ba mpuku ya poto bazalaka vitesse koleka TGV mais yo lokola oza na experience soki guerre ekoti biloko ya kolia eza te yo kokangela biso ba mpuku yango wana ata oza ennemi na nga fo naluka nayoka na yo a part ba mpuku naza sur un jour tokokutana kaka tosala oyo toyokana alors mida ngai oyo nazoloba no sikoyo eza mpe toyokana me mpo na interet na yo Bien sur nga pe nako profiter po soki okabwani na Gloria, okabwani na Ese, okabwani na Angelica, okabwani na bango wana nionso ekosala nga plaisir. Nakosi? Nakosi te mama. Ah Mida, Mida 3000 euros c'est quoi? Olingi otika yango kaka boye likolo ya kokanisa ke osali famille mida yo oza na famille te na internet yo mama. Ai kombo na ye. Kombo na ye Nzila Baronne. Ai kombo na ye. Karine Kombo na ye. Mokonzi mama yetu. Ai kombo na ye. Karine Kombo na ye. Mokonzi oyo alesaka Ai yetu. kombo na ye. Karine Kombo na ye. Mokonzi oyo apesaka Ai basile. kombo na ye. Karine Kombo na ye. Mokonzi oyo azali Ai amane. kombo na ye. Karine Kombo na ye. Mokonzi oyo azali Ai icône. kombo na ye. Karine Kombo na Mokonzi ye. oyo azali na Ai lasi. kombo na ye. Karine Kombo na ye. Mokonzi espoir Ai internet. kombo na ye. Karine Kombo na ye. Mokonzi elenge internet. Ai kombo na ye. Karine Kombo na Mokonzi ye. mwasi kitoko. Ai kombo na ye. Karine Mokonzi Kombo na mwana ye. pambwama. Ai kombo na Karine ye. Mokonzi mama ya Kombo na lasi. ye. Ai kombo Karine na Mokonzi ye. oyo afutaka Kombo na bato. ye. Ai Karine kombo na Mokonzi ye. oyo azolongola Kombo na stress. ye. Ai Karine kombo na Mokonzi oyo ye. azobikisa Kombo na bato. ye. Karine Ai kombo na Mokonzi oyo aza ye. kopesa espoir. Kombo na ye. Karine Ai kombo Mokonzi na oyo azali ye. témoignage. Kombo na ye. Karine Ai Mokonzi kombo na alingi bato ye. mingi. Kombo na ye. Karine Mokonzi Ai oyo kombo kombo na ye. elobamaka. Kombo na ye. Karine Mokonzi Ai descendant ya kombo na Jome. ye. Kombo Karine na ye. Mokonzi fille ya Ai papa kombo na Mokonzi. ye. Karine Kombo na ye. Mokonzi fille adora na mama Ai kombo Charlotte. na ye. Karine Kombo na Mokonzi ye. oyo aza na mpiri na ye. Ai kombo na ye. Karine Mokonzi Kombo yaya na ye. Natania Mokonzi. Ai kombo na Karine ye. Mokonzi yaya na Kombo Ama na ye. Mokonzi. Bandeko ba bolingo, likambo moko ya kitoko, likambo nini? Le premier fevrier ti le 6 fevrier toza na forum, botuna nga te soki nini ya kitoko. Yo moto olobaka ke mboka secteur nionso ba occupe yango na ba paya, cote oyo ba chinois, cote oyo ba indiens, cote kuna ba pakistanais, alors yaka na forum le premier fevrier ti le 6 fevrier 2022 kuna okoya na competence na yo, okoya koloba po makambo na yo ekokoma epai ya nani? Fatshi beton. Tala yo ozoloba papa robot olie yango olongoli masque mais yo pe yaka na competence na yo yaka koloba na forum le premier ti le 6 yo pe okolia en plus ba ndeko no tangu tokozua ba secteur wana bakoteka susu lopango te mais soki oye te ba paya baza toujours na secteur wana ba ndeko no bakende bwaka ngunda wapi na kanku po poto ekangami. La décentralisation, où nous avons passé en revue la cartographie du pays. Il y a plusieurs opportunités d'investissement dans notre pays, dans tous les coins du pays, dans nos entités territoriales décentralisées. Et à Genval, nous présenterons cela aux investisseurs éventuels de la diaspora du Congo et des amis du Congo qui seront nombreux à ces grands rendez-vous. Et ces assises seront tenues en quelle période exactement? C'est du 1er au 6 février 2022. En tout cas, competence na yo ezali necessaire pona kotonga mboka. Fatshi beton, bango kuna baposa bitabe. Otamboli na bango, oselumuki, okweyi, obukani mokwa lisoko. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc babakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Combat. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc babakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc babakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss.